Exemple TV kitoko. Najwaka koleka baacteur ebele. So nakomi 80 scène, na kati ya 80 scène nga na ojoue. Oui, ntango acteur ou metteur en scène aza ko aosala conception ya film, déjà ye moko aza acteur principal, aza second, abandi histoire na introduction, aye na développement, aye na conclusion. Donc cela veut dire esi ajoué film mobimba ye moko na baémotion oyo oza na kati ya film, ye aza nango déjà. Raison pour laquelle omona metteur en scène moko abi te ojour bien te. Donc c'est parce que ye ayeba déjà émotion nini faki eza place. Akomelaki, ok. Ouais. Exemple TV kitoko. Jour moko naoke naotourne na film moko na Kitambo, ya fille moko nayebisi ye oza na butu, mama ako longola bapoudre wana tia. Ah papa, ah ngai c'est, oh, c'est moi le réalisateur. Eh papa, eh, ayi siko mokolo film wana, tala biso toyebani baréalisateur ya makasi. Naoka choc na motema, nayesi ye: mama, bato baotala yo, makambo nyonso nga naopesa lelo eza juste po ematisa o abi engam nde naomatisa o. Ezalaki na acteur moko azalaki wana, asalaka mpe banzonzinga, abi eh, ndeko oyebi ye te, abimisi baacteur, abi ebonga asala nini? En tout cas tema motema esukaki nga, nakokaka kosala badissection te. Nasi kaka moko film, nase na filme esusu te, nakamba matériel nanga, nazongi. Exemple TV kitoko. 2016, Barcelone abengi nga na filme groupe, film na ye, film ya liboso nga natya empreinte na YouTube ezalaki Bafille Android sur Top Vision. Participation ba Ariachou Princesse. Ah, oui, et c'est ezalaki mpe na film wana oyo nga na Ariachou makila etutanaka. Exemple TV kitoko. Aïda toyebani ne depuis 2012 2013. À l'époque nga moko kuna nakoti makambo internet te, mpe internet eza nanu te nde eza lelo. Baojoue, babengai nga nake filme groupe na bango. Ah, natali siko mwana wana ndenge aza koincarne, nabi e mwana aza na talent. Voilà, incarné kizengi kaka. Kizengi ba 2012 2013 là. Beauté, j'espère que vous allez bien, c'est bel et bien Vanessa Herwig. Je suis coiffeuse professionnelle, je confectionne des perruques, je vends des laces frontales, des closures, des extensions 100% humain, 100% cabello. Je suis installée en Belgique, dans la province de Liège, précisément dans la ville d'Espa. Si vous voulez avoir une belle tête, si vous voulez avoir un beau maquillage pour vos événements, n'hésitez pas de prendre rendez-vous ou de me contacter sur +32 465 32 36 38. Vous ne serez pas déçus. Si vous voulez avoir des conseils ou comment installer vos perruques, celles à la maison, n'hésitez pas de vous abonner sur Vanessa Herwig. Vous ne serez pas déçus. Bisous, bye bye. Naumela na se yango natuta tolo te, yango nasala fiere te o na loboko na ye ya nguya, yango nyonso ekoki aye aye. Yango nyonso ekoki oh. Nakomi loyembo, naye kokumisa yo. Mama Kolo Yesu, Kolo ya moi nanga, nakumisi yo mama, bolingo na ngai ya motema, Kolo yabo olopotanga mosika, mama, Nzambe ya baorphelin, mobali ya baveuve, yaya, bolingo na yo na motema na ngai ekosila jamais. Tant que je vivrai, nakobanda koyembela yo, kokumisa yo bomoi na nga mobimba ye. Na mokili oyo, Yesu na ngai, namoni moto te, moto te oyo akokaki kokufela ngai bonga nazwa bobo. Ata papa na nga akokaki kosala ngo te, mama na nga kutu akoboya na ye. Oui, c'est vrai, Yesu okufela ngai, opesa nga boboye, nayebeli yo mama na yo, yo Nzambe ya bomoi na nga, maya miso na ngai esengo, kobama na yo, mosantu na lola, Nzambe ya bomoi na nga, bomoi na nga. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Voilà, tout le plaisir est pour moi. Je suis Barizé Baza, monsieur les journalistes. Bonsoir, bonjour mesdames et messieurs. Grande et ma joie de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs de partout dans le monde où vous nous captez 5 sur 5. Vous nous suivez à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Merci à Dieu à la prise de vue. Merci à Yannick Oshamba qui est mon sponsor, mon patron, mon boss, mon privé des crimes. Mais merci à toi, malgré le confinement, il a dit et il a fait. Ah, j'aime cet homme. Ah, yoyebi. Yannick Oshamba, merci à toi. Motema Clarisse un clin d'œil spécial à ces beaux couples. Et un grand merci à Malik Arafat, Julio Monamputu Yagiot Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada, mon papouche. Il n'y a pas de que toi. Un grand merci à Jérémy à la merveille, moi la mamie. Et puis un grand merci à Monica Makamofi des disques, qui est encore bébé seigneur, le maman la Kena et puis Primaël. Et mon vieux Willy Claude Jama prêtre, à Londres, le 23 avril, c'est mon jour. Alors, vos souhaits me fera énormément du bien. Vidéo, appel, western, un peu ça et tout. Malgré le confinement, mais il y a des gens qui ont résolu. Jonathan Ngana, clin d'œil spécial à toi. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir. Barana sima caméra, boyo abakomona bango, nono a 1008. C'est à 1000, hein? À 1000. Voilà. Nono a 1008. Boyokaka ye Top Vision, baplace ebele ebele atiaka bafilm na ye, bafilm ebele toyebaka. Ataka scénariste, aka caméraman, réalisateur, ataka acteur. Alors aujourd'hui, nous allons prendre le temps ya kodécouvrir ye. Bakopoza mwa baquestion ebele ebele. Aujourd'hui, je travaille avec Ya Nono à 1008. Si Deo sera d'accord avec moi, fongola biso pour dire bonsoir et bienvenue, car on est déjà 17h. Bonsoir et bienvenue. Ya Mama Milo. Bonsoir Barézi Baza, Voilà. monsieur le journaliste. Un grand plaisir, hein. Merci. Ben, Ngande Nalobava, un grand plaisir. Enfin, tozwi ya nono. Bamonanaka te bero na longo lelo soki bomoni bato mosusu akanisa ya nono azalaka mokuse. Oh, ben, oui, naza mokuse. Te ya molai. Na mokuse. Ya mo gentil na bato tu bayokaka nono ya mile bo mpe bayebi yo te o se représenter malgré tout nga nasali présentation na yo. Merci. C'est bien moi, Nono Ami, le 08, autrement dit le professeur de ses élèves. Et Nono Amile, aza humble réalisateur, scénariste, metteur en scène, en même temps acteur. Même temps acteur. Beti ya biso na lisolo ya nono siko toyambi yo na cadre ya nyonso kaka tokabola ndambu ndambu. Ah ben oui, hein. Tokabola ndambu ndambu. Réalisation yango ya depuis année nini? Oui, réalisation na bandi yango na 2013. 2013, bon, avant nazalaki nano acteur. Eloko ememi nga na monde ya réalisation ezali banko ya batechnicien. Donc pendant que nazalaki na acteur, nasali 3 ans na groupe ya président Rock Bodo, esika wapi na banda kolinga vraiment koleka na télévision te. De 97 à 2000. Yo moko to groupe nde banda te nga bon, en fait, il y a tant de personnes, excusez nga, ba ye en fait basala mosala oyo ya art dramatique, mais sans ambition. Donc peut-être po amonaki ndeko moko aleka na TV aza na vrai chéri, soit fille moko aleka na TV aza na garçon, aza na garçon moko ya bien, aliberaka ye mwa mike, ye mpe amoni ke so aye ye mpe akoma ndenge wana. Donc aza vraiment na vision te. E bato ya bongo omona mingi bakatana. Ya de ceux oyo mpe tobandi na bango bathéâtre yango ensemble, bakatana mpe. Lelo na continuer parce que nazalaki na ambition moko depuis l'enfance na ondoyesa mama biso nga na oyeba na mokili mobimba e nasala ba œuvre moko jusqu'alors na nasali yango te, eza mpe ya mokili mobimba. Lelo nayaki na Africar, si je me rappelle encore, ya Solange Mindondo ando apesa biso répétition, parce que nga azalaki souvent so bapesa répétition, nga nayaka na nsima na ye. Soki akokomba scénario, nga ayaka na nsima na ye. Omona, ah, mais yo baninga bazo, ah. Ya ezalaki na mokomo oyo yaka okabisa ye ngabi, ah, yo oza motu monene. Bon, aloba nango kaka bongo en passant. Après motu mosusu ayaki kofortifie ngai, ezalaki Nico Shege. Toka kuna mpe na bandi caméra te, si je me trompe pas, bane bon kobanda caméra na filmer na nga me babibembe. Première scénario nasalaki, Nico Shege moto aréalisaki yango. Ezalaki mpe première fois na nga nakota na nzonzinga. À l'époque tosala na bafilme ba CD, année 2010 2011. Le asali scénario, atali scénario, abi, ah, yo ozala un grand homme, hein? Oyebi ya première scénario osala, mais okomi yango bien makasi, un jour baotanga nkombo nao. Donc ezalaki déjà parmi baprophétie oyo nga moko osi na milobelaki. Et enfin l'air nazalaki na groupe na ngai wana, bon, cameraman soki aye, bacaprice, okepa monteur, bacaprice. Nde na 2011 po tomona 2012 nayaki mpenza kosala mosala yango vraiment ya caméra. Et na 2013 nde nase décidaki nayeba montage, nayeba réalisation. Ok. Est-ce que bino bato bofilmaka biso oyo bozalaka na nsima bose retrouva mpe na mosala yango, bozalaka mpe na basi ebele, bozwaka mbongo mwa mingi, eh? Ah, kozala na basi ebele, bon, en fait neti nga moko. Parce que surtout bato bofilmaka mpena bathéâtre et tout, ezalaka na batableau soki ekomi ya film oyo boye ya théâtre, peut-être bozalaka na barelation moko intime, yo omona mpena ofilmaki avec. Oh non, mais en fait wana ekomi en fait ba sentiment moko inutile. Soki motu vraiment aza na déontologie ya caméra, donc oyo ayebi mpena caméra ya kotanga, je ne crois pas que okosala baerreur ya ndenge wana, que non, c'est parce que naosepela na ye, c'est parce que naosepela na. Kasi yo nalobi seke ye aza na ye kaka. Ezalaki na maître na nga moko ando ayesanga aza filmateur. Donc ye aza ne kaka filmateur, parce que so oza vraiment na kati ya principe ya mosala, je ne crois pas que kosala erreur ya ndenge wana, parce que bamisala oyo tosalaka, eloba nango mama na nga mosala liboso ekotisanga Top Vision eza mosala ya Barcelone. Mais mama na ngai ndo apesanga conseil en tout moment, abisa ye nga bi soki osala mosala, ata mosala wana eza ya 200 $, moto wana apesi yo 80 $, kosala yango te mpo osala yango ya 80 $. Sala yango ndenge osalaka ya 200 $, parce que moto akotala yo, atala na esprit ya 80 $ te. Donc akoapprécier mosala wana. Et par là nde osala nini? Ogagner bamarché, comprendre? Mais soki na bino nasala yango na sentiment ndenge ozoloba kino mpo na discuter na mutu, il faut namonisa te na caméra, kasi ngambo naobebisa prise de vue na nga. Oyebi ke bato ebele basala mpe bato ebele bongo, ebele bazala bavictime bongo. Oui, effectivement, bato nayebi. Défunt Henri Onokama na antenne à l'époque na Lisboy pa Mundweri, amonisa fille moko boye bojouer mpenza boye flash, napesi ye mbote na Ngola. Omona flash aoloba, mais caméra eza na flair. A des fois mosusu bazweka makolo awa to caméra mpe eza pa na ye boye, mais nzoka atie caméra na kingo awa na poitrine. Donc peut-être eza nango bankomo oyo, mais oyo na ndenge nayebeli mosala, nakosala yango te. Voilà, na ndenge ayebeli mosala, akosala yango te. Je vous signale déjà que c'est Nono Amile oyo boyokaka 08 08 yango. Ah oui, 08, bon, ya ndeko moko aza na France, ayesaka te babenga ko 08 te. Vraiment? 08 te. Bon, 08 ezalaki sobriquet cependant ke nazalaki acteur. Bon, du fait que nando jouer na nkombo ya 08, nde mpo na bato bayebaka eza kaka oyo wana bando ojouer na théâtre, nde akomi na réalisation, nde natiaka Nono Amile 08. Ok. Parce que différence ni omona ya kozalaki acteur na sikoyo? Ah, il y a une grande différence, parce que là nazalaki acteur, mayele oyo naza nango lelo nazalaki nango te. Ntango nazalaki acteur, banda opesanga, mais lelo naza réalisateur, nga na opesa. Non, joueur sous. Najouaka koleka baacteur ebele. So nakomi 80 scène, na kati ya 80 scène nga na ojoue. Oui, ntango acteur ou metteur en scène aza ko aosala conception ya film, déjà ye moko aza acteur principal, aza second, abandi histoire na introduction, aye na développement, aye na conclusion. Donc cela veut dire esi ajoué film mobimba ye moko na baémotion oyo oza na kati ya film, ye aza nango déjà. Raison pour laquelle omona metteur en scène moko abi te ojour bien te. Donc c'est parce que ye ayeba déjà émotion nini faki eza place. Akomelaki, ok. Voilà. Donc c'est que plus koleka moto oyo ye apesi confiance wana. Bah, dans le sens où on a genre tout le monde a Ada par exemple. Ah ouais. Que yo ozalaki acteur. So boye peut-être la technique bo bazwaka bino so te lokwa baacteur, bokomaka technicien technicien. Ah oui, surtout na technique, baza so lokwa baacteur te. Bon, mais parmi baacteur oyo bayebi nga ke nauti na monde wana, bapesaka nga litoi en 60, donc à 50 ou 60, 70% mpe que eloko moko mpe nakoki ochange yango. Donc ya komaki yango, mais nga mpe na change yango. Donc ntango naochange yango, naochange yango non plus mpo oyayebi okoma te, naochange figure de style nango. C'est parce que nga réalisateur nakomi lokola misu ya bato mibale. Naza na misu ya batéléspectateur, en même temps misu ya acteur. Donc naokotela acteur, naokotela mpe téléspectateur. Esika wapi nga na ressentir eloko efauché en 50%, téléspectateur amona yango efauché en 100%. Eloko oyo nga na omona esimbi en 50%, téléspectateur amona yango esimbi en 100%. La raison pour laquelle tolingaka te ntango tozosala mosala, mutu moko abebisa. Donc ntango abebisi eloko, lokumu ya liboso ebebaka te ya réalisateur, parce que bakotakini nano acteur te. Abongo réalisateur amonaki te place wana ndenge acteur wana asali yango. La raison pour laquelle tolingaka ntango osala mosala, osala yango vraiment avec décision. Des fois, on pourrait dire aujourd'hui que réalisateur, il ne faut pas zapper. Attends, peut-être de père na eloko réaliser genre. Non, réalisateur ya musique arose ape musicien po abakisela pe. Bon, même pas, même pas. Mais réalisateur à film, hein, acteur. Réalisateur à film, bon, à cause acteur ou pas, mais réalisateur à film aza patron. Ya industrie. Qui dit patron ya industrie, aza mutu oyo ayebi, donc ayebi bachambre nyonso ya cinéma, parce que nandimi te, en fait, mutu oyo amela diamba te ako ayebisa mutu azomela diamba ba inconvénient ya diamba, eh? Parce que ye ayebi yango te. Moto oyo mpe abela tuber te akoya oyebisa moto inconvénient ya tuber te. Donc raison pour laquelle un réalisateur, il faut vraiment aleka, ata osala yango en 100% te, mais ayeba yango. Voilà. Ouais. Quelles sont les difficultés rencontrées au moment où vous avez réalisé acteur en réalisera? Parce que chacun de nos artistes bazala na bacomportement na bango moko. Effectivement. Voilà. Effectivement. Parce que bogéra bango ndeni? Oui. Yo olobela mo boye, omona eza bien mpo na ye. Et surtout na yo, mais aniaso mpe lomo boye. Et surtout biloko wana tokutana nango trop. Voilà. Tokutana yango trop. Bon, en fait, epai ya bato oyo baza bayebi importance ya réalisateur, au moins soki vraiment ozo koporter correction sur scène à cette heure et puis ayoki nini ozoloba, parce que nga lelo nakoyi so baresi place oyo il faut koloba mama yaka, supposons yobi yaka mama. Bon, eza nango kaka ndenge moko, mais nga na sens moko normal, ah, so obaki mama yaka, ngai esimba bien. Ah papa, yo filme kaka. So ntango yo oloba oyo yo olinga oloba, mutu oyo ayoki yango bien te, eh? Mais yo nde mutu obebisi carrière na yo. Mais soki olobaki oyo nga napesaki yo, mutu ayoki yango bien, ah, mutu alobi kitoko, eh? Bato bayeba te ke ngamu napesaki yo yango. Donc c'est ça, en fait, eloko esalaka mabe makasi epa baartiste na biso misusu. Ezalaki na jour moko naotourne na film moko na Kitambo, ya fille moko nayebisi ye oza na butu, mama ko hein, longola bapoudre wana tia. Ah papa, ah ngai c'est, oh, c'est moi le réalisateur. Eh papa, eh, ayi siko mokolo film wana, tala biso toyebani baréalisateur makasi. Naoka choc na motema, nayesi ye mama, bato baotala yo, makambo nyonso nga naopesa lelo eza juste po ematisa o abi engam nde naomatisa o. Ezalaki na acteur moko azalaki wana, asalaka mpe banzonzinga, abi eh, ndeko oyebi ye te, abimisi baacteur, abi ebonga asala nini? En tout cas, tema motema esukaki nga, nakoka kosala badissection te. Nasi kaka moko film, nase na film esusu te, nakamba matériel nanga, azongi, parce que lelo tolobi bafilm ya ntango ebima, critique ezonga na mboka nanga. Et surtout bato bayebi à combien de fois nasalaka biloko baresi kose vanter te. Non, nasala film te eraté. Korater, cela veut dire okoti na kati ya film, okuta bacommentaire yango film nde nini, film yango ebandaki bien, soki boye nde nini te. So okoti na bafilm yango, ah, ya yo erataka te. Ah, osalaka bafilm, donc naza fanatique ya film, bafilm na yo. Pourquoi? Avant que natya eloko, nazongaka nanu na baréflexion. Etango naotya, nayebi ke so naosala film moko boye ezoparle na caractère spirituel, bapasteur fo bazala, nakenda koconsulte bapasteur. Ah papa, ata nasa film moko boye boye boye, inconvénient yango ekozala nini, eh, mpona kosala boye ti soki nazwi oyo bango bakopesa nga, soki nayebi naosala film moko boye parle si bakoko moko boye bakangaka bato, nakokende kocontacte bakoko bavandaka na baveni. Ntango nakozwa yango, bato bakokanisa ngai na kotaka bisika moko boye quelconque te. Naza na secret moko nasalaka film terre à terre te. Donc yango nalingaka mpe so moto abengi nga na film na ye, nakende koapporte oyo nazalaka yango na moto. Étant scénariste? Te, babengaka nga, soki babengi nga étant réalisateur, aprésente nga nano scénario na ye. Ah oui, to discuter scénario, après ko discuter scénario. Lors du tournage to avant? Avant tournage. Avant tournage. Mosusu mpe tellement ezalaka abengi yo brisque, so okomi, donc avant botourner, bosali na briefing. Après briefing, akomi siko koyebi so tableau il faut ezala boye te, boye te, tosala yango boye. Là ekomi mayele ya réalisation nde. Ezo travailler. Combien de films à réaliser? Ah, plusieurs films. Hein. Oui, ils ont un tout. 3, 2. Eza ebele. Ndoki ya ndombe, robe de mariage, wana yanga. Robe de mariage. Écrit, réalisé par Écrit, réalisé par Ngam. Donc, eza vraiment ebele. Nakomeli mpe bato mosusu bafilme et puis neti deuxième film ya Mosanto asala, deuxième film na ye Linzanza Tomate, ngam nakomela ye. Premier film ya Darling Liboke, ngam nakomela ye. Premier film ya ya José de Londres, eza mpe ka idée na nga, Terminus, ngam nakoma. Donc nakomi mwa bato ebele mpe. Voilà, obimisi mpe ebele. Ah ouais, déjà deux ebele. Si on a dépassé déjà deux, c'est que eza mpe ka ebele. Osala sikoyo ndenge étant scénariste, réalisateur, petit moko oyebi ye to abanda mpe théâtre kala, mais akala mwa mpifo te to bapesaka ye chance te, aye vers yo to yo nde ozwaka yo nga na? Te, en réel neti naza na film moko, si tu vois, bato baotala déjà na mwa plateforme na ngai ya mokie nasalaki, eza ya nini ta mwana wana aza ni mwana ndako. Ya de se bato baobenganga même, eza napesaki kaka mbote, un producteur ya HD Vision, Simo Luako, akomela ngai bisinga hey, mon frère, wana filme nasala film wana Anita wana, oyo eza titre ya film. Komoni eza Ephraim, aa mwana moko aza na ba 14 ans, 14 ans, 15 ans, azali mwana moko avanda na ndako, mais natali parce que un réalisateur aza moto atalaka mutu boye te. Biso tosalaka baerreur awa na nini, na ba théâtre na biso. Excuse nga mpona terme, namoni Barezi jouaka bien, nazwi Barezi, bamona tie na personnage moko principal, ainsi de suite, mpo na ndenge Barezi ajouaka bien. Mais un réalisateur atalaka moto ajouaka bien te, atalaka eloko nini moto aza nango. Réalisateur atalaka profil ya moto, na profil oyo na filme na olinga nasala epesanga eloko mo quelconque. Nakozwa moto baba, topesa exemple ya mwana oyo Rachel, Rebelle, film ya Rebelle, Rachel. So totali na baplateforme nyonso ya théâtre, Rachel ajoua te, mais lelo Rachel aza bendele ya Congo. Pourquoi? Parce que le réalisateur atala, donc atala ngo na lisu coup d'œil artistique. Neti il y a une fille que je salue, Gladys Kapilas, Aïda. Aïda, toyebani depuis 2012-2013. À l'époque, nga moko kuna nakoti makambo internet te, mpe internet eza nanu te nde eza lelo. Baojoue, babengi nga nake filme groupe na bango. Natali sikoyo mwana wana ndenge aza koincarne, nabi mwana aza na talent. Incarné kizengi kaka. Kizengi ba 2012 2013 là. Sikoyo lelo naposa mpe mene na idée nakanisa ndenge nangi nalinga ye, nayese mama oza na talent makasi, kanga date ya lelo, un jour okoepate na mokili engamu na obimiso. En fait, lelo namona yango ndire, ah, nga mona ko ndenge na prophète. Osambelaka wapi? Je suis kimbangiste. Ah. Depuis naolandelo, depuis ozalaki pa mare, ozalaki mokie, baotanga komona yo mpe so obimisa ba prophétie mpe ezosimba. Eh oui, quand je parle, soki nalobi yango na kanda, mama so apekisaka nga. So na balikambo neti exemple moto asalingi eloko mo boye etuti nga, so nalobi no na kanda, so nasalaki yango te, senganga pardon, ezwaka. Bon, je sais pas si pourquoi ezwaka mpenza. Et puis eza na bato ebele, natanga nkombo te, bakweya mpo ngam naloba mabe. Oh, baartiste? Na baartiste, na baproducteur mosusu mpe. Bon. Oui. Ça a choqué. Bon, tout ça, tout malami. Tout ça, non. Oui, Aïda. Aïda, na esi ebongo. Nayebisi eke non, naobimisa o 2013 eleki nao mpe 2014 wana nga kutu naoyekola nao montage. 2015 nasisi mpe moyekola montage na nga. 2016 Barcelone abengi nga na filme groupe, film na ye. Film ya liboso nga natya empreinte na YouTube ezalaki Bafille Android sur Top Vision. Participation ba Ariachou Princesse. Ah, oui, et c'est ezalaki mpe na film wana oyo nga na Ariachou makila etutanaka, à part ke toyebanaka, nga na ye tomiyebanaka te, mais bafamille na bango si tozalaki déjà boye. Ba Bafille Android esilile ekei boye, ah, bos atali: Non, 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 garçon oyo ayebi mosala nde kokota nanga mpe na internet, papa, papa. Mais badécouvraki te qui suis-je par rapport à écriture. Moto abimisi nga na écriture, c'est Ariachou. Le azwi cope na ye, bon, cope na ye te, ye atie mbongo na ye, abi: Non, ya nono, komelanga film, natya mbongo, tobenga yo loko oza na mwa acteur, tobenga baacteur, totourne film. Mais film osalela ngai, nalingi film moko ezala du genre moko, film moko boye abimaka na bafilme na bato na kati ya lopango, balocataire na bango. Donc ya betelenga, bon, na temps mwa ndambo moto mayele Nzambe apesa, nakoma film Bondowe. Epata film wana, bafilm nyonso ekoti na nsima ya film wana na chaîne wana oyo tokotisa, film moko te elekango. Et c'était par là nde patron na ngai Yves Lubamba ayaki comprendre que, ah, garçon en écriture bapesi nga mpe, baoni opesanga mpe, bon, chance ya film na nga moko te, mais atindi moto na comédie, atindi moto na comédie. Dans ce wana bafilm ya bato ebele, mais est ce que pourquoi babimisaka te ke idée soit écrit? Non, ebimaka, ebimaka. Tiaka yo mpe. Ouais. Po mosu ezalaka moto mosu akomeli, mais ye alingi asalaka. Te, nakokoma idée Barési, film idée originale, originale plutôt, Barési, écrit par Nono Amile 08. Ah, mosu mpe bazalaka bato. Scénario Nono Amile. Ouais, donc nde par là le nayebisaki Aida bongo na Aida toyeku. Exemple TV eboti zéro bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo, ya sûr, oyo ezanga bêtise, parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma nyonso, baémission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bosabonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya antivaleur, yo moto boyaka mbindo, yo moto boyaka batitre ya lokuta, yo moto boya bêtise, alors place ya malonga oyo osabonner eza un Exemple Télévision. Zéro Bêtise de Télévision eza wana mpona bino, papa, mama, yaya, ndeko, tata mwasi. Yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya Télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona ngo na Zéro Bêtise Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge "s'abonner". Ocliquer kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana, pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama ye, bamama ye, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpendaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama e, ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesanga na Exemple ya Télévision, bopesango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise. Théâtre papa mama bana botala yango en famille. Émission papa mama bana botala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV. Ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali nayebi te quoi. Euta wapi mpo nga moko Barezi baza monsieur le journaliste. Moto ayebi déontologie ya mosala oyo. Moto afanda na banc ya classe. To na bongo mpe kaboche mpe bongo eza. Zéro Bêtise TV toyeli bino. Abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuser to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozaka na exemple ya télévision. Yaka noka mbangu na Zéro Bêtise TV pour rater te. Hey, Zéro Bêtise TV. Exemple TV boti Zéro Bêtise Télévision. Alors bo s'abonner massivement, bo pesanga confiance quand nde bo pesanga na sala bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, ba gag, bozwa ba film ya solo oyo ezanga bêtise, ba émission ezanga bêtise, ba télé réalité kitoko. Et puis na bombelo moko na obimisa na 2020 rubrique nanga. Ba mama e rubrique nanga, ba mama e oyo mpena bolinga nga quoi, oyo bolinga nga quoi nga. Na ndenge nga quoi, Barezi Baza. Exemple TV boti Zéro Bêtise Télévision. Alors, s'abonner kaka. Okoti na YouTube obeti Zéro Bêtise TV, omona place bakoma en rouge s'abonner, ocliquer na wana omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana notification nyonso, ba émission nyonso ebanda okota, ba gag oyo ba théâtre tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Nga nake na ngai nakimi mbangu nake kosabonner te nazongi. Nakimi te nazongi. Obotani nkombo Zéro Bêtise TV. Nake mbangu sikoyo kosabonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barezi Baza, Exemple de télévision, tosali fondation Barezi Baza. Fondation ya Barezi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda osala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo abi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo yeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye Barezi Baza na biso na lelo. Ah, Barezi Baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire.